Ah, Yo olinga bongo quoi. Merci. Ozongi quartier latin. Ouais, nazongi quartier latin. Sikoyo moto azo gérer bino. Tant que bino bato ya presse. Merveille Ramba aza informé te amoni Ramba mo bandi koloba loba. Ah. Ça veut dire quoi tout ça? Non, nga na porte-parole privé ya Koffi Olomide. Ah. Ya Kwata Kouraman. Donc alarme boss, les fous du roi. Edi mpenza ke nana boss ya mboka Kwata Kouraman. Hein? Patron de patron. Balenciaga. C'est du niveau Balenciaga pareil aussi. Bien fait. Ah bon, tika na lopema. Domaine na nga non se présenter devant nga te. Il aura le temps ye moko nani akoya mpe to se Ah, makambo na latino elaka te faut que lukango ba na maison noire kuna oloki balandi banani bafinga babunda na bango na bango donc ngai naza privé ya kota kuramani so déjà moto aleki na tv bande oloba naza boye naza boye donc c'est dit ye moko déjà ayebi. C'est notre frère ma mosusu ngai nayaki na koluka boulot ezalaki te akozala mpe na raison mais ngai nana département ya kota kuramani. Donc akipe makambo wana te. Donc ngai na département ya ye moko Koffi Olomide naza privé ya kwata koramani kasi yo mpo otuninga ti. Oui, Ranson ne reconnaît pas que Koffi Olomide aza ambassadeur pour ba polémique. Koffi Olomide ambassadeur ya 2022 ya kilelo miko toko te kilelo kilelo te Léopoldville te kilelo leo te lelo kilelo ambassadeur ya lelo aza ya lelo mpe azali kwata kura ya lelo ya leo te Léopoldville te ya lelo ya telekini malebo te ya sensation po sensation ezaki lelo ya Congo mikili te ya Congo mokili po ezaki lelo mais vérité moi je parle que de maison noire. Bozo reprocher nini na maison noire soki maison bon reproche reproche balongolaka kole ah. Azoboma orchestre makasi balongolaka kole chef d'orchestre batiata ninja koma chef d'orchestre na na kanda ya Adolphe Mabe. Odile Manzaka Adolphe asila succès kala bokomisi ye musicien akomani koteka baveste na baketch bozongisi ye musicien manda moto ya Socrate bozongisi ye musicien Emelia abetaka na restaurant moko na poto bazalaka na 3 kiti na kati bokomisi ye musicien. Kosombele bakisi mbongo. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele pe na Maluku. Yo pe sala lokola baninga na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuer mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte ekofungolela yo page oyo. Cliquez na je contribue, otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros bayeli biso gratuité ya santé. Mbote Kinshasa, Boa Tarde, Angola et puis hello bandero ya anglais, c'est Nondi Premier, votre humble serviteur. Vous le savez, nayebisaki bino déjà naza na Kinshasa pour le travail et je suis très content de savoir que vous êtes disséminés à travers le continent en train de suivre Nondi Premier, votre humble serviteur, toujours fidèle au poste, toza na Congo Mokili. Et boluka biso lisu côté misusu te awa nde vraiment toopesa makambo towumela awa. Un grand merci na confiance ya bakonzi nyonso tu ya chaîne. Et wana namoni Anelka Bafosset, namoni Adoyue, namoni Sims et na bandeko nyonso te ba faire part na équipe administrative ya Congo Mokili. Je vous avais promis les actualités, mesdames et messieurs. Yango na olobaki na kokisaka maloba na nga. Nondi Premier na Kinshasa, vous avez vu, nous étions hier avec Merveille Rambo, tobeta masolo ya quartier latin et bino moko botali ndenge pendant et panzani na ba page. Alors et touchaki biso mwa moke tobaki no lokola mutu moko azalaki intéressé na kati ya émission wana, faudra lui chercher parce que c'est l'une de personnes oyo bazolobela quartier latin et bato wana Na minute oyo moto wana na minute oyo bazolukisa ye tellement, mais nous allons en savoir de plus sur lui. Laissez-moi d'abord, mesdames et messieurs, remercier l'ingénieur, l'ingénieur Dodo Menga, le millionnaire, l'architecte. Ça va tout tour, baza na ba palais, hein, baza na ba terrain, bolingi botonga vraiment. Un très bon architecte oyo azalaka na bino na kati ya Kinshasa awa et puis na Congo mobimba. Bokobenga ata na ba Congo aza wana osala bino mosala malamu. Anelka Mavembo, coiffeur ya millionnaire, aza pe millionnaire nayebi te quoi. Et puis le Léopard, monsieur Léopard Christian Mbo, toyebi ti toujours présent. Nous allons recevoir, mesdames et messieurs, hein, Niamankor. Nasir ndenge nalobi kaka Niamankor, bino tu bogangi bobi ake koluka tata oyo mpo basala nini oyo bombe esalema awa nayebi te. Et je vais devoir déjà le recevoir, nous allons en savoir plus sur lui. Bandeko nyonso tu ya Bar Vision Plus et puis gérant Everine, apesi bino bambote kote bozali. Et je reçois Niamankor. Niamankor, salut. Ouais, salut. Bon retour, hein. Merci beaucoup. Ozongi na mboka, nasepeli ya trop komona oh. Na mabele na ngai. Deux fois te mboka na osi. Kuna tokendaka koluka. Tokendaka koluka mais ouais. Toi pena na naissance na biso ezali. Voilà. Eh, va venir ataka ti. Kinshasa eza mabele na biso, tolingaka yango mwa tellement trop. Obikaki namonako trop kaka na ba internet, na ba écran. Olobaka trop chaîne moko boso batie kaka okokimisa moto aondima ku te ke eza ye. Mais à part ça oza kitoko. Kitoko makasi par la grâce de Kwata Koraman vraiment ça. Testament c'est bon na ndenge quartier la. Ba yoji. Ah. Ba yoji na ba yoji. Tout yoji. Tina se. Mbati Galiano. Kilelo ti. Ndenge mbati moko pene ya pa téléphone ya gaillard. Et bolite tel père textuellement son fils. So mbango oza nango lelo eza Kofi moto akomisi yango to ozalaka nango depuis kala? Te, mbanga ezalaka nango. Ebakisa nini? Nabomba yango parce que place nazalaki kuna eloko ya malonga elaki te, moya kobimisa souffle tout elaki ti. Ah, tobanda na comprendre te. Eh, nyama encore mbala moko. Eh, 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 pardon, oza terrible. Donc kuna eloko oloba ezalaki te. Nayebisa wana bana olinga koloba surtout te parce que eza lokola neti soda akende guerre azobunda mais azo se retrouver takokima bwaki munduki na tene bani mbango. Nayebisa yo omonake le fruit de Mahomet. D'accord. Problème eza te. Bonjour na nga kaka na ba bonsoir na nga. Big Boss Kwata Koraman. Avant tout namoni mpe baimage batindela ye nga, tomoni quelques artistes ya Fabregas na kati wana. Bayeti. Vous cherchez de problèmes même pas maestro? Non, même pas. Ta respectaka déjà quoi? Papa alukaka bana makambo te, ozo comprendre? Ah! Parce que vraiment ndenge père alingaka bana mingi na bakoko trop. Comprendre? Père alingaka bana trop na bakoko trop. Mpona mingi to na miziki moto atikali papa eza Kofi Olomide. Ah. Ya musique congolaise. Soki amoni koto babengani mwana, azwa na ye mwana. Bana bato bakima, ke bablessa aza la mère de lamentation. Est ce que oyebi ke bablessa Fabregas? Kofi Olomide ifala atalaka bano basala Fabregas mabe. Mais bango mpe baluka vie na bango. Ah. Ntango baloki Kwata Koramani, seke baza na besoin ya vie. Oh. La mère de lamentation veut dire mpenza ke motu yaka kolela nzala chez na palais. Kwata Koramani, boss ya mboka, patron ya RDC ya musique. D'accord. Eh. Santé na yo natuni siko, santé ya Quartier Latin eza ndenge? Kitoko ya kosakana te. Talaka orchestre eliaka frite na pomme de terre na viande ntongo, midi, poko. Kote kuna pondu, matembele, mikongo, misili na lembi. Kote yango ozoloba kote kuna? Maison Noire. Maison Maison Noire omeka tomonani lelo. Matumoli. Non, non, nayebi ka elingaka polémique te, nga mpe nalingaka su polémique te. Bon, en fait oza libre. Donc tosala boulot na biso ka normal. Ouais, osala boulot normal. Ape tona espace ambassade. Ah, espace ape na staff pene ya Kofi Olomide. Donc ape na musique mosusu ebetamaka ti. Komba gérant nani napesa ata bamerci? Charles Ndangi. Charles Ndani. To ape na boss na biso Alkaidar Night Club, Night Club na ville kuna mpenza, donc deux fois te Dancing Club na ville. Tokemela bouteille ya whisky lelo bien lobi. D'accord. Donc lobi après concert privé toya nango, tokokende na boîte epa le boss Alkaïda, tozwa bouteille ya whisky na shisha, tomela kaka bando ye tobaye na whisky ti. Nayebisa yo. Donc wana mpena mpona boss deux fois te. Sikoyo baprogramme ya mouvement eza na ndeni toyeba? Ouais, merci mpona programme. Nakoma kobanga biloko trop yango bebisa concert ya Stade Martyrs to de mabanga beta na ngango ata na téléphone. Non, c'est pas. Donc baprogramme eza ebele, to baprogramme trop, badéplacement bate, mais to na plusieurs déplacements. Parce que toza na tournée Afrique, tolongwa les 3 tona concert na Brazzaville, les 4 na Point Noir, Le 8 septembre toza na Tanzanie. Le 3, le 4 septembre toza na le Congo, na Brazzaville. Le 3 na Brazzaville, le 4 na Point Noir. Toye le 8 septembre, toza na kati ya Tanzanie, na Dar es Salaam. Bana Tanzanie baozela biso ebele ya kosakana te. Le 24 septembre na kati ya Namibia, na Windhoek. Na Windhoek. Epai ya epai ya mutu na nga moko. Président Di Daniel. Ah, epai ya Chakou de Castro. D'accord. Deux fois te. Ah, namoni appel ya en fait. Le 1er octobre, toza na Zimbabwe. D'accord, d'accord. Na Zimbabwe pena na Harare, na Harare. Na ba ville na mwa trop. Le 29 na Botswana. Le 6 mai 2023 concert na Benin. OK. Tala tournée tozonga sukini te. Tokoma mamba ba calendrier bino yango te. Biso pena calendrier te, biso babenga yango nini? Programme pe te, calendrier te. Oyo pena livre, livre, livre. Livre, livre ba déplacement. Bien bisa eza mabe. D'accord, son excellence monsieur Kazi wana ezalaki programme ya Quartier Latin International. Merci pour l'action internationale na suka. Toka pena logo to international monde entier. Batalaka biso. Bango ti. Ba wenge wana soki banani wana basali wana. Les marquis yango baolukisa wana les marquis de Wenge. Otangi koma motu tabi les marquis de Wenge. Fingi ta. To chrétien ta. Nalobi mabe ta. Wenge musique 4 x 4 obeti yango les marquis de Wenge. Ekoma les marquis ti. Bongo so bosangani ezali les marquis ti. Ah, maison noire. Bazopekisa makambo. Ti na fingi ti. Wana ba fanatique. Ya quartier la tenga ti. Donc guerre na tikela ngo charge ya bafani. Nga na walongo na makambo. Na walongo na makambo na tikela ngo bafani. Ve na nga pena Willy Carlos Bilokake. Oyebi motu moko abengai ngai ayebisi ngai natuna yo nyama abi soki soki nyama soki nyama encore faudra à se définir. Okoki ko expliquer bato, okoki ko se présenter ndenge nini mpo bato ba comprendre yo bien vraiment. Ah. Bongo boye boyeba nga te. Te, pour se définir nyama corps naza bo neti nga soki babi na nga na se définir, na se définir. Nasala mama wana to te nga eza question batuni nga par rapport ya émission tosalaki. Nga moko nayebi yango. Eza kati ya listo. Ntango mosusu na mpona mona koyelaki merveille na combo ngo elinga liso oyena molimo awenge obebisa émission pamba kebona liso. Non, omoni en fait Nyamakor aza produit ya Zoro Mabiala. OK. Moto abimisi yango ezalaka fe Zoro. Je sali. Na bena produit ya Big Boss Zoro Mabiala. Donc biso nde bakolo internet. Biso bakolo polémique ya net. Zakara sala polémique ya musique na TV. Biso to créer polémique ya internet. Nga na père nanga Zoro Mabiala. Kokabwana na père nanga Zoro nakomaki afa prodige. Nakendaki na bandeko nanga ba Karine Mokonzi, tosali équipe nationale, équipe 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 bu. Nga bayo sélectionner nga basie batie nga na, na la team. Epai ya héritier Wata. OK. Na bandi parcours à zéro. Wata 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 wata. Nafanda na nga na héritier na nga bien mpe na Nzambe. Ah. Ozo regretter. Nafanda na Wata na nga bien. Bien mpe na. Bakosanga to biso ketch ya rouge $5000. Otrahir Wata likola Na trahira te. Mais eza trahison. Te, Wata aza patron na nga te. Aza papa na nga. Héritier. Oh. Maman musique, c'est mon père. Ah papa na nga musique. Donc moi na soka kula longaka ndaka lo asalaka pe waye. Na longaki la team, naki koluka boulot na maison mère. Pour nga batinda bato baya balukanga. Par rapport à ndenge obandaki ko attaquer. Batinda bato balukanga bazwanga na kota maison noire. Batinda bakakol balukanga. Maison mère, loba maison mère oleka kuna. Maison mère nabosanaki. Batinda bakakol balukanga nakende kuna. Nakuta orchestre nasala kuna. Bakosanga na mamango ba biscuit na mabongo. Ba olingo olakisa bato ke na maison mère ozo eloko te. Eloko te. Nyama encore. Balakisi nga kisi na kofinga bato. Ah, c'est trop. Kisi na kofinga. Kisi na musique ezalaka. Mais na maison noire ezali ti. Ezali ko. Est-ce que oyeba makambo oloba? Opesa yango. Ah, na finga ne. Vraiment, kota kota pala ti mbata Galiano, moni yango. Galiano yango ti. Moni mbata yango. Ah vraiment nayebi te patron boye nazwa ye wapi. Ah vraiment kwata kura. Général major ya musique ye wana ti. Aleki bango tout. Le vieux Agbada. Le vieux Dobolo King. D'accord. Bon, télé Na ba parcours na yo, na ba parcours na yo, Na minute oyo ekosinstalle epai ya Koffi Olomide. Te, nazongi. Ozalaka te? Nazongi. Ozongi nde? Mikolo ekomi mwana mwana azonga chez bino, nazongi chez biso. Boyo olekaka déjà epai Koffi Olomide. Kala tongo. Wana banene. Ali mwana bafere ti. Ntango bayinda kaka ye na quartier latin. Nazalaka figurant na baclip. Ah bon? Mais oui. Bato bayebi yango te. Bayebi yango très bien. Ah. Mais oui. D'accord, ozongi quartier latin. Merci, merci vraiment. Nalobi kaka nde yo oza. Yo olinga bongo quoi. Merci. Ozongi quartier latin. Ouais, nazongi quartier latin. Sikoyo moto azo gérer bino. Tant que bino bato ya presse. Merveille Ramba aza informé te, amoni Ramba mo bandi koloba loba. Ah. Ça veut dire quoi tout ça? Non, on a porte-parole privé à Koffi Olomide. Ah. Ya Kwata Kouraman. Donc, alarme boss, les fous du roi. Donc, liboma ya Kwata Kouraman nga. Nga na pena privé ya Kwata Koura. Oyo etali makambo ya Koffi. Otala kutu Te, branche oh, wana kokende makambo wana te. Te, mais il faut tokende makambo na latino wana. elaka te, faut kende luka ngo na maison noire kuna oloki balandi banani bafinga babunda na bango na bango. Donc ngai naza privé ya Kwata Kouramani. Mais avant ya collègue na nga, frère na nga, komema nga na baterrain wana ti. Te, naotuna baquestion. Mpo na biga yo olingaka polémique te. Naza mpe na Zala posa au milieu du village. Naza mpe na posa polémique te, oyebi nini? Nga na privé ya Kwata Kouramani. Est ce que oyebi ke secteur ya presse ezotalema epa Merveille Ramba? Ah. Bino na latine ezala, oyebi yango te? Ah. Oh, nazotuna te. Yango mpe na répondre oti. Oh, nazotuna yo, oyebi yo yango moto te? aprendre ngango, aprendre ngango sikoyo. Musique ya Congo eza pasi. Nga na pena privé pena ya Kwata Kouramani, privé privé. Mais Koffi quand même ape na bato. Naza alarme ya Koffi. Zela Soki nano. esone sikoyo ngrr na bengi goma Encore, na yo moko zela- balimba kokimi. zela nano. Okoka charge te, okokima, osala le fruit de Mahomet, fuite yo mena fuite, mais fuite, ocomprendre. Nga na pena privé ya Kwata Kouramani, ya ye moko privé. Donc azalaki kuna na besoin obenga te, o nani akomi lelo, nani akomi boye. Privé. Donc azwi yo mbala moko banda boulot. Privé boulot mbala moko. Donc Merveille ayeba yeba te, ozalaka deya na quartier la te. Oh, ebongo chez biso mpo nazonga frère na te feke nazongi quartier la te to na koyamba moko ti bapere na so na ndako ma mosusu yaya kotomboka, ah, akimaka ndako boye boye, mais père azaka père akovandisa bana tu nalingi so makele te, yo boye boye, kimia so toka bongo na quartier la te. Makambo na bitumba elaka te. Nga na privé ya boss, na dépendaka na boss. Naza fou ya Koffi Olomide, mal nécessaire ya Koffi. Nga nyamakor liboma ya Kwata Kouramani. Mal Nga nécessaire. ya Kwata liboma. Kouramani nga. So alobi sala han. Ye kuta alobaka han te, so navandi kaka be alarme esone ngrrr na ye. Mikolo abenganga Poutine nakaboma lo oyebi lota cla wenge naopanza yango mikolo mabe, surtout Ukraine kao oyebi Ukraine maison noire kao bosana na barise kasi la te barise. Biso biso toza bavietnamais, toza na barise. Mais est ce que ozoyi reconnaître que Koffi Olomide akoma ambassadeur Mais oui, ya culture. culturel? Yango na kimia chez ete. Ben oui, sikoyo mpo namonaki baproblème eleki trop. Travaille, oza privé ya ambassadeur, ndenge nini ozokotisa sous désordre pendant que ye aza censé ya oréunir bato? Te te, nakoti trouble moko ti. Te, comprendre okotisi. Te. Obike dépôt bandi awa ozo attaquer kaka bato mosusu pendant ke nalanda Werrason na télévision, batuni ye makambo ya Koffi Olomide, soki aza ambassadeur, azo reconnaître yango. Abi wana eza mpona baartiste musicien to mpona bajournaliste, ye azo reconnaître yango te mpona makambo oti. Kasi yo mpo otuninga ti. Werrason ne reconnaît pas que Otuni Koffi ngai. Olomide aza ambassadeur mpona bapolémique. Koffi Olomide ambassadeur ya 2022 ya kilelo, miko tokote kilelo, kilelo te, Léopoldville te, kilelo leo te, lelo kilelo. Ambassadeur ya lelo aza ya lelo mpe azali Kwata Kura ya lelo, ya leo te, Léopoldville te, ya lelo ya telekini malebo te, ya sensation po sensation eza kilelo ya Kongo mikili te, ya Kongo mokili mpo eza kilelo. Mais vérité ti bona kosi yo. Vraiment. Kilelo nde. Il est égal à lui-même, franchement. Ah, textuellement mon père Koffi Olomide. Tikala lela kamba kamba sur international boka ye ko. Ya kamba. Kaba Kabaso international. Kaba Kabaso international. Eh. Vini minake patron. Eh, patron. Kaba Kaba mutakabaka chaque jour. Mogoso, Kaba ah, Kabaso Mogoso. international. Pourquoi pas ya Laurent Sokoko milliardaire. Ah, ah, ya patron, Laurent mutapelinga Range Rover. Ya Faut kondima ye. Ozopetele mukongo. Pourquoi pas na Pablo Kini. Les véritables déclarants. Les véritables déclarants. Pablo Ouais. Kini muta mbongo. Tala ba relation nazo na kansala te ba Chibo Apula. Ba Dolph Mute ba Chila Mwina. Naye natuna eloko moko. Ye ba question na banga yango. Qu'est-ce que vous reprochez Hein? Hein? Qu'est-ce Qui que vous reprochez Qu'est-ce que toi tu reproches personnellement à ton ex-patron Werrason Par Hey! travailler comment Ba conseiller ya mokolo na TV te. te ozo reproche nini mpo Na reproche nini? yokoyebi ke komanke déjà mutu ntango olobaki kuna eza maison noire eza boye oza boye ça veut dire tu avais soki quelque na chose manke en toi respect seke na manke vie nanga wera respect ke nayebi nake wera boye wera boye na manke te mais wana eza entreprise na ye Te. oyo maison noire eza maison mère Ebongo, ochange yango oyoki, comme ça, olobi maison blanche na Abi maison noire. maison mère Olobi Abi maison blanche na mère. maison Non, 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 noire. abi maison mère ngai mama maison mère te ngai maison noire Eh, Nzambe. moi je parle que de maison noire bozo reproche nini na maison noire soki maison bon mère, reproche eh, reproche balongolaka kole ah azoboma orchestre makasi balongolaka kole chef d'orchestre batiata ninja koma chef d'orchestre eza bien maître ninja mais oui awa mena chef d'orchestre eza bien yama d'accord balongola ye na makambo oyo tosalaka na maison mère mais oui balongola ye asalaka eloko te pesaka na liste pianga liste nango na kanda yanga na liste lisusu liste eza duplicateur wana eza journaliste anake nango ah yo yaka na makambo mosusu liste ti nango lakisa liste ya bato oyo bazolinga balonga mouvement na ba bazoya kansela te osiliki natika ntanga nano interesse ngai hein? bato mosusu baolinga balonga ve nanga sandaka azali likambo ya liste ya moto eyeboma bato mikolo naomona problème mo ndambo alaki aza linete tuna baquestion réponse yanga baquestion yo toleka papi kakol fo balongola ye po asali nini ye aza incapable ya kosala mosala na ntango nyonso to asala maison bengaka ye papi ngombe Eh, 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 non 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 po banda bobengaki kakola abetaka passage moko na drum ya papi ngombe soki ozalaka mobeti badrum opasola yango abetaka su te rumba babengaka mosu abetaka yango na studio yeka ba azoboma wenge donc lelo na lise lise oyo eza ya bamisie balinga balonga maison mais ozo comprendre balinga balonga maison mère Eh, balinga balonga na maison Po baya noire quartier latin. balinga baya quartier latin lise yango eza yo oza na bango déjà nayebisa yo directeur ya cabinet akwata konamane te officiellement officiellement kaka nde olobi. officieusement officiellement yo vraiment otanga nga mpe na otanga neti kaka na concert ya stade eh? yebisa yo banda nani na nani na liboso kakol yo de otangaki asengaki 20 000 Po ya quartier latin. bayesi bapesi 15 000 aboyi mwasi na bi poani oboyi faki onima tala souffrance tosouffrir na wenge tosomba lupango te na wenge soki ofi olemi apesi 20 000 osomba lupango eza mabe vie na nga sandaka zadi bakestion esili oyike botala kureke oyike na oyo asomo réalisateur kureke eza baquestion nani lisusu ya mibale soliste tosuka nano na moko nano soliste nani émission oyo tosala samedi napesa koma soliste wana nabisa bino nyama koro azangi kindoki balesaka kindoki na maison noire so oyebaka te balesaka kindoki na nini oyebaka koli na mikungu mais oui nabomi no tokotanga mosusu non c'est pas possible quoi alors boye nzela moko non en fait naloba ku boye nzela moko te yo ozongi bozongi bino nyonso tu na kisi nzora mpe azongi epa na ye bokutani deya na leader Nzora. leader américain bokutani deya na leader te nasengi façon tozalaki sinzora façon kese émission na stade martyr bango so mpena producteur pene ya monene aproduire nga naki sinzora na stade pesa koyila te tosine stade naki sinzora non sa conférence de presse na stade de martyr billet 5000 francs donc droit d'entrée botondisa ngo naoluka sponsor botondisa ngo nga naki sinzora napesa sponsor pesa ngai Blaise Mavuzi Blaise Mavuzi makila bapatron makila bapatron Eh. azalaka mongala to motetela Mavuzi ah mongala. Mongala nde. Ah. Te mutetela nde. Mutetela. Nayebi. Ah, makila ba patron. Yo wana producteur. Blaise Mavuzi. Donc venu pendant que Blaise Mavuzi ah nayebi te producteur producteur ya mwana kwata Gouraman ana mbongo. Ah moto mbongo. Blaise Mavuzi awasangisa ngai na kiti nzoka ndenge basangisaki le marquis wana. Donc ba bien nde basangisaki clan Wenge. Totia no totia yango te baza ba est ce que oyebi ke baza ba icône ya mboka. Nga mpe na icône internet, le king ya presse en ligne ya makoro. Faut nga ba ranger nde mona bango. Non, ça vraiment te pardon vraiment. Osala émission. Omona elobeli changer. Maboko ekomi kaka likolo boye. Wana po ozwaki de Alain Creuser. Non, mais ndenge nini nalosi mavola te. Lelo ti nyonso naokumba bato babi oki ndoki nabi ke ndoki te. Kaka nanga mola losi yango. Mabi aloa mutu te. Tala tala mutu obimisa vraiment. Textuellement mon père. Non, c'est pas possible quoi. Ta degré. Sikoyo po tozala na merveille Rambo na bino quartier latin a reprocher fil d'attaque wana, chemin d'attaque wana Kisinjong azo attaquer Héritier Watanabe na kati ya quartier latin pendant que quartier latin eza na problème te na Héritier Watanabe. Qu'est-ce que tu dis par là? Est-ce que ozo appuyer ba propos ya Merveille Rambo to ozo soutenir nanu Kisinzora par rapport ya par rapport ndenge makambo yango etambolaka? Non, Merveille Rambo akoza pe na raison. OK. Parce que kwata kora mani Héritier Wata respectaka kwata kora mani makasi. Respectaka ye fort akoza pe na raison. Mais eza eza boulot. Basoda babunda. Ta basoda babunda mito général apekisa mutu te. Donc guerre ya makasi na mboka opekisa nani? So opekisi Kisinzora kotonga pe na ye. Oh, yo poko balukela héritier lisusu. Te napesi exemple. Donc guerre nde sikoyo na mboka ya makasi. Donc guerre ya trop. Mais guerre eza héritier Watanabe te. Te Kisinzora pe ala guerre ni héritier te. A réclamaki kaka droit na ye ya passeport c'est tout. Soki a dépassé ba limite wana ndenge koma makambo mosusu. Ekomi makambo papa na biso aleki papa na bango. Mais eza normal iti. Chez biso pe eleki chez bango. Kasi na te eleki maison noire, chez biso eleki chez bango. Obike banzoi baotala. Nakosomba insecticide, nakopompele bango baidon, Giltox, natumbi mota bakoni banzoi poa. Yo sakane. Est-ce que otambola pe bien? Bien. Bamisusu baolela na internet. Yo osenga pardon. Eloko te. Hein? Eloko te. Diam encore. Nga nasengaka pardon so namoni munduki nasengi pardon. Sa munduki pardon elaka te. Mais banzoi baza partout. Nakosomba insecticide ya timba. Ya na kati ya saki. Natamba na baigon. Obiki ya baigon kimisaka banzoi eh. Mokonzi ya banzoi ne kakol. Ah. Amukie pa na nga. Amukie. Mokonzi ya banzoi ye wana ye moko le roi de la forêt. Aza mukie. Le roi de la forêt. So babeti nga 12 nabeti bango contre ya boule. Le roi de la forêt. Yoka te mikolo nabetaka ba contre ya boule. Bimenga na gauche na na droite. Contre ya boule. Na nde ozotambola wana mpo omona ke mwa bandisi wana eza. Ebongo nango osimbanga na kinya aza te. Osimbanga ndenge. Yo ozobombana te. Leki ya bato ya. Nani? Avandaka na Pullman na intero banokanganga nini? Pullman ya 5 étoiles. Po ya kanganga na foza général ya 5 étoiles. Ta place na alala na Pullman. Okimi epa na yo na pale. Te nakimi te. Boulot nde etindi nga kuna. Akimi palais ba même pas. Babi toyebi epa na bino. Ah. Bon, Nyamakor, to sauter po to luka to clôturer lelo ozomonela musique ya Congo ndenge nini? Musique ekomi sentiment parce que quartier latin babenga mikolo Ligue des Champions. Esangisa tous les clubs. Bozozwa tout. Tout Ligue des Champions. Bozwi na blan na mosaka. To mélanger ba BCBG, ba maison mère, ba tonia tonia, ba nini, ba nini, ba nini, ba nini, ba nini, ba nini, Ligue des Champions. Esangisa tous les clubs. Mais Koffi azolinga sa nini vraiment na makambo yango? Kozwa zwa zwa dépense ya mbongo wana nyonso. Akomi akomi président Fecopat, ya bani Fecofa to Fecofoot. Fecofa. Fecofa a géré Ligue des Champions. Babenga ngo Lina Foot ya, ye mutu a géré yango. Azwaka ba équipe. Toute l'équipe est la Ligue des Champions doit gérer bango. Faut les pas la mère de lamentation, mire de lamentation. Pata Goraman, béton de lamentation. Tara patron pena bongo boss ya bongo pena ya mboko ozwa ye wapi? Par rapport ya guerre ya musique alors ba leader, alors ba leader musuti. Nyamakor. Soleil Wanga, Soleil Wanga alobi bandeko na biso ya quartier latin faut telema parce que lelo ekomi likambo aza kuna retard koloba totelemaki deja ntongo aza en retard ya koloba mais touti komona bourron mpela na héritier Watanabe na kati ya rep ya héritier Watanabe ye mpe aza quartier latin hmm. elakisi te héritier aza musicien aosala misiki na ye aza mise en part aza wenge aza jamais te héritier aza maison mère aza wenge te aza maison mère mais bato tout ya maison mère baza wenge te oki bamatiaki na podium babi dernier fils ya wenge te bavie bamoni kaka te na miliso actualité eza wata balati wata base mpo soki wata amataki na podium te mbele misiki ekeza sentiment te ah. eso vérité yo mo te baboye tabeta nzembo nini ya nini okomela gombe soki abetaki gombe na gombe ba anga bela bato na stade de martyr comprendre bouro ampelaki naye kotala frère na ye gogan bayembi na podium nga mpe nakenda mpe kotala héritier na podium yo nakenda mpe kotala wata na rêve na ndenge makambo eza mpe héritier aza prophète dernière rencontre na ngai na wata na concert na na gare hmm. abenga nga problématique likwa podium problématique tozalaki na adisha sénateur tozalaki na adisha sénateur oh adisha sénateur abela nga problématique problématique na podium sénateur mpo leka nde ayebaki ke naozonga na nga ndako akoka charge te adisha akoka te sénateur ana pema mokie mpo libumeleki gayada akoka charge te adisha nakomaîtrise makambo te akoka charge ya nyamakor te nga na mpena liboma ya kofi afingmanga mabe oyebi nani adrisa nakobimisa bampuku na libungunzi yoka tili bamunene bampuku na bampuku eloko te na kati nga fo tuna nga nde balider na bango bango ti balider na bango lelo otunaka na nyamakor nene adolphe soki naleki ye mana naleki ye emela naleki ye via na kikwiti naleki ye chibwabwa naleki ye fo tunaka bango bongo nyamakor lelo na musique tokoloba numéro 1 eza nani na génération ya lelo kofi kofi aza légende déjà ti otuni ti ah. aza génération génération ligue des champions mikolo nalongoli légende nakomisi ye guinness mpo guinness ayaka makasi koleka légende obika soki omeli guinness eh. soki omeli guinness eh, soki obandi bagare sikoyo eloko te nalongoli nakomisi ye guinness babi kofi deya tolokolela makambo wana babi batya fali numero 1 ah. te ya solo te ah. yo mobika nde makambo ade eleka tikozongisa point non natuni ti soki yo mpo kopesa biso point de vue na yo par rapport te nga mpenza mpo na nga naleki kongo mema na miziki yaka kofi esili hmm. ah, ka ye esili mais quand même bozo appuyer bajeune oyo baotamba bazoya lelo neti mikolo na apuye mikolo robinio makasi mundibu asala boulot bien mpena 10 sur 10 kapo aboyaki wenge te misiki neke bien misiki neke bien fo kondima moto asala misiki ya bien yaya oboya poani ndeti ngai naomindimaka naleki bajoueur ya mazembe na salaire na ya vita na salaire salaire ya 6000 dollars na quartier latin bapesi ngai na avance ya 3000 mpo na bandi boulot na retard donc naasa 15 jours 3000 30 jours 6000 cash Et pas quoi de cash. D'accord. Non, ma contrat. Ah, te olongwa na kala mingi te. 10 ans. Olongwa kala mingi 10 ans. Tikala olongwa kala mingi. Nga lingaka fidélité, nga la 10 ans kaka. Epoka fidèle nga epoka ba fidèle, maka 10 ans. Bino okoka mopepe te. Soki kwata kolamba na tiki musique, nakomi ya Didistone, ya famille. Bazwi nga mpenza ya famille. Ah. D'accord, soki omolanda mambo sala. Na bien tuna ngani. Hmm. Cristiano Ronaldo aina aina Manchester United eza koyinda. Eyindi mabe na longwe na Djibouti. Mais est-ce que Real de Madrid, t'as degré? Eh, papa. D'accord. Biso en fait tolingaki tozwa yo kaka par rapport ya makambo wana oyo elekaki oyo toyokaki merveille rambo alobaki et je crois que répondre ye mpe calmement te omoni nakozonga na question wana ah. c'est notre frère ma mosusu nga nayaki na koluka boulot ezalaki te akozala mpe na raison mm. eh, mais ngai naya département ya kwata koramani donc akipe makambo wana te donc ngai naya département ya ye moko kofi olomide naza privé ya kwata koramani da oluka yo oluka ye mpe te etali yo te privé privé ya bosi ye moko ya moto mosusu te soki omeki nde na orchestre na ye na orchestre. Oboyi quartier latin na ye. Mais mpena mpo na Koffi ah, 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 ah. Wana kofinga na famille na bino tout. Mpo na fingi na muna TV te. Nazo préparer nesi na banda kofinga bato. Te tika vie to na Kenya c'est normal. Bana Koffi baka respect asengi vie excuse. Soki bana wenzo ba yako vie bongama bongama. Trop de liberté. Trop de marché de la liberté. Ozo comprendre? Ouais. D'accord, c'est bon, merci beaucoup Nyamakor na sepeli. Mabe na lelio mabe. Ah. Babe Angola pende kiti na kin. Asala émission ni bien, aboya polémique na vie. Faut tunaka mère mère po anyo kima wenze. Akima wenze po trop de wenze trop de mbasu. Mère evidemment ne wakoma teka na parler na VIP. Nange nanga VIP. Vous en avez bien les sous. Ya lisumu te. D'accord, merci mesdames et messieurs. Euh, c'était Nyamakor. Lelo la ngena sala introduction ya Nyamakor. Na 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 tester ka ndenge azela comme ça. To bandeni makambo yango esala. JR sa majesté. Christian Matolo. Na pesi yo bambote koto sali. Christian Batolo. Hmm. La merveille. Ya maman merveille. Merci. D'accord, JR sa majesté. Bambote na yo et puis boss Cédric Teka. Un grand merci na yo Kadi Kadi. Boss Cédric. Cédric Teka. Ah, boss Cédric wana wana. Ndenge alade. Ah, nayokaka ye. Boss Cédric Teka. Vraiment nayebi te obokeli ngai ya Laurent Sokoko te. Te ya Laurent Sokoko. Jeep ezowuta Luanda ezoya Kin. Ya Laurent Sokoko. Range Rover. Bokulaka. Et puis Hervé Mouke Soba de Soba, le jeune producteur. Ya Chiboa Pula. Nico Kaye, le formateur de Sandra Bazadi. Et puis le formateur de boss en Afrique du Sud, c'est Yannick Kinia. Ah, vraiment Christian Batolo. Ah. Nayebi D'accord. Vraiment. Na sepeli makasi. Eh, c'est le président. Le Raïs Piazza Mosa. Merci. Le Raïs Piazza. Tala kaka. Mon vieux, na pesi yo bambote Fatou. Omoni makambo ya quartier latin ezalaka ya trouble te. Frère aka na esprit ya quartier latin. Oyaka na esprit wenze te. Comprendre? Bana latino baza ba riche. Comprendre? Ba ba riche. Tobetaka ba vietnamais mabe. Riche akufaka na guerre te. O ozobeta bazoya, ozoboma bazoya, biso te. Biso mpena toza Poutine. Tozobombarde, tozokota, tozoboma. Satan 2. Satan 2 neti mikolo nabimisi na Satan 2 te, nabimisi nanu Satan 00. Po nakofinga, nafingi na bamisia te, nakofinga. La guerre sera longue et populaire. Pesa bomeki guerre contre quartier latin esimba te. Ngam na déclaré guerre contre clan Wenge. Na na kanda ya Adolphe Mabe. Adolphe asila succès kala mais bokomisi ye musicien. Akoma nde koteka ba veste na ba ketch. Bozongisi ye musicien Manda. Moto ya Socrate, bozongisi ye musicien. Emelia abetaka na restaurant moko na poto bazalaka na 3 kiti na kati. Bokomisi ye musicien. C'est Djonga. C'est Njonga kuna na Paris. Ah, te eza restaurant munene. Ah, ah. eza bar munene. Nayebi te vraiment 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 musique yango soki ekomi ndenge nini. Toloba nini? Nayebi te. Yango innocent na féliciter makasi parce que akomi na 4e génération. Na tia innocent ranger moko na na bato ya le margi. Balobe mambo ba génération eza te JB si alobaki yango. Te akosi akosi. JB alobaki mambo ya génération eza te na musique. Akosi Bill alobaki eza 5e génération. Akosi. Ya Bill. 5e génération ezali génération musique ezali. Et bango baza ba ancien succès basila kala depuis 97. Eh yaya. Bye man. Babetani. Na minso Koffi Olomide Alidor eza. Featuring babeti na bébé innocent ezali. Omiko na benga innocent bébé innosbe. Mwana moke mes camarades ya Akon. Nayebisa yo bébé innosbe. Nayebi te vraiment musique yango ndenge ekomeli kitoko. Osanti ke nazongisi polémique na musique. Osanti yango. Nga na lokolo moko na Zakari papa baswe. Textuellement Zakari. Makambo le 29 ndeni concert eza. Ya Fally. Totalela vraiment nayebi te naloba nini. Ah totela kaka. Soki abuki stade tokozanga ba match ya kobeta na stade. Tokokoma ba pauvre stade. Tokokoma o défunt footballeur, o défunt stade de martyr. Po Fally abuka yango. Soki abuki stade. Asigne contrat na bachinois to baindien baya kotonga stade mosusu ya sika. Eza bongo te. Mpo nayebi makambo ya concert oyo ndenge ekendeli oyo vraiment nayebi te. Nga mpe nakesi nzoka trobeta stade. Émission mpe naka na stade de martyr. Nga na ya Njora, leader américain. Obi producteur nani? Blaise Mavuzi Makila ba patron. Blaise Mavuzi Makila ba patron producteur na biso na stade de martyr. Basalaki biso na kisinzoka le marquis nga na kisinzoka. Nga moko na oya na exclusivité wana bozela nyama encore kisinzoka na stade de martyr. Ve Blaise Mavuzi na na posa libanga na yo. Ya Blaise. Benga nga. Ya Laurent Sokoko producteur. Ya Laurent. Sponsor ezali. Local tokuka. Nayebisa yo. Sponsor ezali. Ya Laurent te. Totia Laurent Sokoko sponsor. Totia Laurent Sokoko. Bon, tia na podium na sima nango batia Laurent Sokoko. Ça va. Ya Laurent Sokoko nga petit no conférence de presse. Stade de Martyrs, le 25, émission le 25 août, le 25 août, toi la stade de Martyrs, conférence de presse. Yanga la kisi nzora. Tebengisi bafana quartier la tebo ebele. Ba wario bo ebele. Ba spiritas bo ebele. Tobengisa so banini? Ba spiritas ka bango bafingi kisi nzora yo benga bango. Nabengisi na ba wario, nabengisa so na banini? Okobenga mpe bafana ya ya maison mère parce que uta kuna. Trop quartier la te koti yo hein. Akomi na ya biso tosombi ye. Api awa ni joke. Pardon. Wana mpenza joke. Mpo na oyo ya express na kina wana mena zoza joke. D'accord, merci. Ya Laurent Sokoko abe asombi na 4 voitures. Eluka bato bapesa. Ezalaki senga na range. Baoluka moto bapesa kaka. Ya Laurent Sokoko tozalaka daye na, na, na Luanda na ye. Patron de patron ya ba patron ya Luanda nyonso ye wana. Ya Laurent mikolo na zawa salaka ndenge atinda shenga na pesa oyebisa ye bongo yebisa vérité. Tinda shenga mako apesa nga. Merci. So na ozwa ngo lisusu. J'enlève l'esprit démoniaque. Molimo matembele. Nakoma na patate douce. Pondu nakoma na feuille de manioc. Nalongwa na molimo manioko frite nakoma na frite. Ya na pomme de terre makambo echanza. Un peu de makemba. Nabengana molimo ya tomusoni nakoma na lilangwa na mboto. Oyike tobwaki Fatou Boa Vida te. Nayebisa yo Fatou Boa Vida mwasi ya mbiji mwasi ya biere. Nabengana molimo ya mai ya lobo nakoma komela café na Pullman, Nescafé, Nesquik. Naboya kikoso nakoma na salle de bain. Nalongwa na WC nakoma na toilette en français. Makambo tu echanza. Pardon. Et monsieur Sili. Voilà, monsieur Sili. Tokutani prochainement. Nalongwa na molimo ya Guinée, soupe na tolo. Nakoma na nini? Champagne. Congo Jack Mokili, Daniel. Toujours, mesdames et messieurs, c'était Maboko mpona Koffi Olomide pena maboko. Kota Koramai. Tunaka mère, okima wenge poa. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.